Nayeli susu Nayeli susu toza na mayebo toza na ndakala toza na mbinzo oye boza komoneza ki sala kindeki oyo bito yo oyo mishiobo toza na babenga yango nini fardo botyelanga kombola bosani moteki ya bosani toza na wangila toza na mbisi na biso ya nzombo toza na mbisi na biso ya mungusu na ye madeso agomezawa nayebisi bino jete nakangi masolo na wenza sali nazosolde makasi nokaa na poste soki osengi na koposte apart safu osola mina poste safu ekobota nde nzete na kati ya poste ebuki na poste je vous aime mes amours. Bon mama. Pona okanga na ba sachet peut-être au mona te. Eza tende au mona boye, eza au mon eza ebele. Makangi boye me, eza kaka. Boye nde 50 couronne. Eleki vert à Congo. Eza sa kombité me leki vert. Boye 50 couronne. Mbisi pe yango nini pe yango yo moni nakangi me eza kaka boye 100 couronne oyo pe yango yo oyo kutu moye nakangi eza te po eglisaka j'espère kozomona eza ebele eza vraiment ebele moye nakanga eza te eza vraiment ebele boye 50 couronne mbisi toza na 5 piece ya oya ya desa 20 eza 5 piece na sina kangai kangaki yango yango yo mungusu kuta etikali kaka sache moko yango yo eza pe o nzombo etikali kaka sache moko yango yo eza pe 5 piece nde nakangi biloko yango wana chéri oyo mayebo na yo oyo mbisi na yo moko oyo ya mibale oyo mbinzo oyo pe mbinzo oyo ndakala oyo makayabo mike osengi ale oyo nde fumbwa donc finani eza kutu ya mai donc ya mai ekuta ekotaka ebele biloko yango oyo transparence soki nakomi na poste nasali yango mpe natindi yo mpe soki ekomi ozongiselinga mpe video to foto merci mama kelia oyo mbinzo na osengi moko oyo mayebo na osengi 4 nafini yango mpe ebima mpepe eza mpepe mpepe te oyo makayabu na o 4 stek piese osengi yango soki ekomi nakomi na poste na otinda foto soki yo mpe ekomi osalinga foto merci.